Mamadou Machou Belel ayiba maître Shamo Shamo, akima na ye bambango ebele ti na Kishinga Mpemba na Kitobo na palais. Palais kutu etebaki na niveau 0. Maître Shamo Shamo alela 47 basama ya misu na dekopwa miyoyo. Mamadou abinaki badasa bikendakenda. Shamo Shamo abondela Angelu. Angelu abisi lia glace na kotya mayele na esika nango. Mamadou mpe bikenda kenda kenda, tala te. Angelu atikela ye mobange na monyama ezwaki ete bino mobobi. Mamadou asota baniveau te, mapumbu yango. Angelu abekoti ndoki, amata likolo ya nzete. Oyo lelo funa tikela ye nde banjoi. Banjoi kutu babangaka Mamadou Mashu Belele. Mamadou azongisela ngo Angelu kanja. Angelu abi e yango te, akima. Banjoi balanda ye, bakota ye na lidusu, azolo ntina madusu ya matoi, baswaki ye kutu nzoto mobimba. Angelu alela, baswi ye ntina mabundi. Angelu avimba mbebo, avimba mabundi matama. Mamadou abi nano esili te. Angelu, lelo nakoniefula yo, nakotebisa yo. Angelu abi ekoti ndoki, akima. Mamadou alanda etina lifobo kota suka kuta, atengamaki na ye, atikalaki na ye. Angelu amonaki mpena babombe na misu. Angelu aleli, obi tigre manipaka aza wapi, moninga na ngai ya motema ya mabanjo ya bolingo? Mamadou aseki.